C'est faux, parce que bakutanaki, oui. Biso mosusu wana bakopera pena te. Moni trop golo atikeli kaka esprit Wenge. Donc bakopera pene parce que bacomportement le muntu ya frère na ya asepela nango te, komanki, parce que Emelia na frère na baguerre moi banda depuis kala. To Emelia pena na Mama e ya sike ye Stanley News TV. Stanley News TV awa bokuta nde live show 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 culture générale et poids. Politique ya mboka e mama e mama e. Bonjour, bonsoir, ça dépend heure bozolanda. Émission Loba Toyoka, émission Loba Toyoka na Starline News TV, chaîne d'actualité, chaîne ezo sepesa bino. Merci na babone na biso nyonso boza déjà ebele ya kolanda émission oyo présentée par Paul Mukendi, mwana suka ya ba Mukendi nyonso. Merci vraiment na réalisateur azali bongo sima ya caméra Kimboma, réalisateur patron. Merci pe na assistance ya David. Nayebisi bino mosala kitoko oyo wapi. Merci pe na Noko Baleine, pourquoi pas na sponsor officiel ya chaîne na biso moko, vraiment balobi la reine, hein, la reine Omba, la patronne na motema ya Ali Abedi depuis Allemagne, vraiment couple moko kitoko, pourquoi pas na partenaire ya chaîne oyo, coach le docteur ya le posto, coach Justovit. Vraiment merci na bino nyonso bandeko bozolanda déjà émission, bo partager. Avant ya kokota na kati ya émission oyo na mozindo mpenza, nalingi vraiment ozwa mpenza temps ya kopartagele biso. Sunganga baye bolingaka nga, baye bolingaka la Chine, baye bolingaka Karine Mokonzi, baye bolingaka Ferre Gola Jésus de Niance, baye bolingaka Wata, baye bolingaka Fally Ipupa, baye bolingaka Fabregas, baye bolingaka bamission ya mboka na biso, baye bolingaka biso nyonso tosala bino mosala. Vraiment partager kaka na 5 personnes. Après ça va, après ozongi obandi kotala sikoyo émission Loba Toyoka. Émission Loba Toyoka ya mokolo mwa lelo, nayembeli bino bongo Le Padre. Le Padre azali journaliste, azali monteur, azali cameraman. Vraiment kombo ye moko tokotuna kombo ya Le Padre wana azwango epa Ferre to ezalaka kombo na ye. Vraiment merci na mama Sylvie baye na motema ya papa Guy baye na réalisateur de la sat italien. Merci mpe na bosani te maître Veka Debo, esprit libre, ototombe avocat de Barbas. Pourquoi pas na bato oyo nyonso bazosunga problème Mukendi, bao nyonso bazosoutenir ngai, vraiment boza ebele. Soki nayebi natanga bakombo, émission ekobanda te. Voilà, j'espère que déjà bosi boyoki annonce na ngai. Lelo tokobeta lisolo oyo makambo elekanaki bongo na Pullman. Tomonaki bongo baartiste na biso ya minene ya mboka oyo, kulutu na biso na nkombo ya Emelia, oyo babundaki bongo na artiste musicien Fally Ipupa. Est-ce que ezali buzz to ezali ya solo? Bamisusu bakomitunaki babandaka déjà kosala badiscussion moko bakala, mais jour bakutani babundaki. Vraiment soki ezalaki buzz, tokoyeba yango kaka awa. Tokobeta mpe lisolo ya zemi ya Karine Mokonzi, parce que yango nde eza na kati ya actualité, parce que lelo oyo bato bazali kondima te Karine Mokonzi aza na zemi. Lelo tokomi komona bato mosusu bakomi kondima yango. Est ce que eza zemi ya solo to zemi ya lokuta? Voilà, tokofungama vraiment na analyse na biso. Moral soki oza même langage na nga, fungolanga déjà. Le Padre aza déjà wana. Le Padre, moto ya yambo. Problème Mukendi. Bonjour. Bonjour chef. Boni santé? Kime pepele kaka ndenge omonaka nde ezalaka no. Oyelinga émission makasi. Bon. Mpona kosala publicité te. Bon, biso la Chine, bon, publicité te, bon, biso otyanga ta boye, bon, biso la Chine toyebi kaka. J'espère bato bamoni déjà, mais soki bamoni papier eza vraiment bien te. Bino la Chine. La Chine. La Chine boyaka nde toyaka toujours swag bien, toliaka bien, tomelaka bien, mamuti yaka c'est bon. Donc bachinois tout bambote ebele, mami mbote ebele. Voilà. Mami mbote ebele. Nga mpe na profite kopesa la Chine. La Chine, bopartage émission, bolike, botia badrapeau mingimingi. Ngai nayebaka bachinois na drapeau. Oui, bachinois drapeau, peut-être badrapeau so. Soki botia drapeau, nasantiki boza, faut tosantiki bino. Banatacha Gola batiaka badrapeau wana. Natacha Gola. Ouais, mère de mère, bachinois, bachinoise tout. Donc bamère mujaka jaka jakina, donc bambote ebele place toza. Donc voilà, c'est ça. Voilà, Le Padre, nalingi nanu toyeba vrai nom ya Le Padre ezalaka. Bakomo na ya pena comme babote, comme mama pesanga pe ya son âme, mère soit d'ailleurs. Donc comme nanga Patient Bapuila Kabeya. Patient Bapuila Kabeya. Un vrai luba 100%. Ba tribal biloko nde tozoboya ti. Nabi un vrai luba 100%. Voilà, donc comment les padres moto apesanga eza Mark House. Mark House, mbote place oza. Donc bagaulois nde bagaulois boda cp. Donc en fait tokendaka répétition moko, bafere esili botemika mona na olobaka bien, ebika nde ezalaka yo mystique mpe nata gaulois. Donc moko tu bagaulois kala yo milie ezuma temps donc. Ezwi vraiment temps, c'est-à-dire so tocomprendre na mpe ana gaulois na plateau na nga. Ya blague te. Voilà, j'espère que émission eloba toyoka, toyambaka motu nyonso awa. Toza na standard moko te ke yo non, toza boye te. Nakoyamba bato ya Ferre, nakoyamba bato ya Fally, bato ya Fabregas, nakoyamba motu tu, naza limité te. Voilà, le padre, ndenge nani tobeta lisolo, parce que ozali mpe mopanzi sango. Tosala analyse oyo par rapport ya deux musiciens na biso ya minene ya mboka oyo toyebi komona bango bakendaki kokutana na salle de sport. Tokomi kaka babundaki, ezalaki nini? Eloko nini mpe ekomaki mpo babunda? Bon, en fait, mon internet ça, tona babase, tosala biso babase nde ezalaka normal, ekozala yango vrai te, mais bakomisa yango mpe vrai. C'est ça, toyeba nde tozalaka. Mais mpona makambo etali Emelia, napesi mbote place aza vi, akendaki ndenge ezalaka normal dimanche na ntongo, ake mwa yebi nde ezala sport. Mais tantine Fani sikoyo. Olobi s'il vous plaît, invité baterme mosusu, soki okobenga, benga ata kombo mosusu. En fait, émission, voilà, c'est ça, utilisez moi. En fait, balobaka journée, c'est pas quoi, il faut gérer, il faut gérer po soki lelo eyindi nanga bakobenganga te, yo komi deya makambo batantine. Bon, voilà, donc frère na biso mosusu ye mpe akendaka, akendaki mpe. C'est ça, c'est ça. Bon, c'est pas ça, bah, félicitations d'abord parce que ozongisinga, merci beaucoup. Voilà, donc frère wana akendaki mpe sport, ye akendaka sport, akende ba 6 heures. Donc bakotaki na couloir, bakobunda nde bato babenga kobunda mpe na gauche droite, babeti Fally, babeti Fally, babeti Emelia. Babi Fally moto abeti Emelia. C'est faux, c'est faux. C'est faux. C'est faux, parce que bakutanaki, oui, parce que Emelia na frère na biso mosusu wana bakopera pena te. Moni na baguerre moi banda depuis kala, toyembi na pena kama trop gaulois, yebi kaka esprit Wenge. Donc bakopera pena parce que bacomportement le muntu ya frère na ya ebi asepela nango te, komanke bajeune frère na ye, komanke baene na ye, bapropos na télévision, ebi nasepela nango te. Donc ebi nakendaki. Est ce que bapropos ya komanke bayene na ye, est ce que asa avandi mpe aboye, bomona émission moko boye azomanke bayene na ye? Est ce que Paulin, oza journaliste? Oui. Est ce que oyebi qu'il y a des propos oyo okomanke motu na ndenge ya intelligence? Ça se fait aussi. Ah oui. Parce que ngai na biso intelligent, donc okomanke mpe motu, ofingi mpe motu na ndenge ya intelligence. Voilà, neti nga atangi nkombo mo boye, oyebi ke no natanga bongo te, mais na logique ata na leta ya kokota na nga te, parce que atangi nkombo motu te. Comprendre? Donc akomanke banini na ndenge ya intelligence. Omoni eloko nakoyebi biso, Paulin, frère na biso wana akoleka na émission boye, aleki na émission, alobi, alobi. No, ye abetaka kaka, amilobelaka makambo na ye. Soki bino bolinga te motu amikumisa to ndenge? Non, totiki amikumisa te. Soki Nzambe apesi yo, fo mikumisa. Fo taki ntango omikumisa, ezalaka yo moko te. Yebaki bato babanda makambo ya liboso no bazalaki, omoni bazalaki liboso. Donc bapropos na ye, emi asepelaki nango te. Vous pensez que non, kobeta na Cannes, aza moto ya liboso? Amuta liboso te, Bill mpe abeta na. Voilà, omona sikoyo Bill aleka, aloba makambo bongo ke nafonga ngai ka motu bongo, non. Seke bamwana eshoka bino bagaulois. Neti ngai koshoke nango nga te. Non, ntango déjà olobi boye, c'est-à-dire eshoka bino déjà, parce que ye aloba, nazonga nanu moke na émission, naloba soki eza ngai te, nani mosusu akobeta place? Soki eza ye te, non. Mais ami lobi, les propos s'engagent que lui. Abetango ndeni soki eza ye te? Po bili moto abandango, po bili moto abandango, tosiki eza deuxième. Voilà, donc eya te keno fo ngai ye aza ye moko te, baza ebele. Tala. Mais atangaki mpe quelques musiciens moko bakobeta wana, atangaki ba Robinio, bagaz Mawete, atangaki bango, Robinio, Gaz Mawete. Monga akopea na babisexuel te, limbisa, émission na yo tofinga te. Te, oza libre, émission eza. Bon, en fait, loba toyoka. Bon, comme loba toyoka wana, tokende yango bien. Nga akopea babisexuel te. Banani wana? Babisexuel oyo otangi bakombo wana, parce que soki ozwi bato otangi bakombo wana, babeta basale wana babisexuel. Babisexuel. Bisexuel. Bisexuel. C'est-à-dire bango babima na basi. Babima mpe na bango, babenga ba bisexuel. Donc tokope ekotaka te. Biso ta mibali, yo pa mobali, so mobali kitoko boye, voilà. Donc nyonso miso ya kitoko boye, ozala bisexuel te, voilà. Donc bango tala te, bakoma eza écurie ya babisexuel nde bakobeta, bakosala, bakomisa baparole wana, balangage wana. Donc ataki bapeti na ye oyo azalaka na bango même cop. Seke bango nyonso baya na kati ya cop wana. Voilà, yango sikoyo omoni atangi bango parce que Ah, ngai ye. Ozwi kwa bainnocent, ozwi baFerre Gola, en tout cas Ferre Gola. Wana nyonso na innocent, okotika mpo bobeti nde nzembo featuring yango wana, ozokotela innocent. Soki lelo mpe innocent eyindi, okodémarrer mpe boye. Esibi question ezalaki par rapport à bitumba wana, on a expliqué aussi. Donc Emelia nakimi yango te, mais Emelia asali afashak, asepelaka bapropos na ye te. C'est-à-dire Emelia, so tocomprendre bien, na bango mibale, nani abandaki moninga bitumba, soit nani abandaki koattaquer? Le mutu abandi attaquer moninga, attaquer Emelia. C'est-à-dire eza na bapropos oyo ya mabe oyo Emelia aloba contre ndeko na biso. Bon, soki mpo na nga, eloko moko te Emelia aloba mabe mpo na type wana, mabe eza te. Emelia azalaki juste, asalaki émission juste eka kolobaka ke non, bapropos ale mutu komilakisa boye, Kongo to amune, baartiste baza ebele, bapropos oneka, c'était ça. Mais Emelia en tant que mokolo, parce que Emelia deja na âge, aza mokolo ya artiste na biso, même na ba nayebi te so na carrière musique mpe aza mokolo na ye. Est ce que mokolo, ntango oleki na TV, batuni yo makambo moko eleka, mwana moke alobi, est ce que eza kaka important ya koloba yango na TV, ya répondre yango? Baquestion ya bajournaliste, yo tuni ya question, fona répondre yo. Biso batuni Emile question moko boye, fa répondre yango, parce que emoni Emile aza mokolo na mosika, et puis le mutu aza impoli. Le mutu aza? Le mutu aza impoli. Asamanka yo? Amaka bato ebele na ndenge intelligence. Nga sepaki parce que amaka bato ebele na ndenge intelligence, et puis amaka ti mpona otinda bato bafinga bato, babatami. So bocomprendre nini ke makambo alobi amanke bato? Oh, mais nous sommes des intellectuels après tout. Moni émission tosala oyo. Non, kasi alandi yango calme, posé, accompagne na pona tuna nini, accompagne que non, pona tuni le padre boye, le padre azongisi ye boye. Moni to mayele, accompagne, ah, basopena likambo boye. Bato bazoba nde bacommentaire siko mabe ke non, basali boye. Donc moni ayebi but émission te, baneti suka te. Ya tali ne mpe maison te, lokola amoni kaka elongi ya Polo, alinga Polo, etayeka mama afingi, aleki. Mosu mpe alinga ne lepado, tayeka. Aleki, akocliquer, akoti ne matali émission te, mais akomi. Asali kaka mbamoka. Mosuba, voilà. Alors eloko nyonso fo sani obanda ebandeli ti suka, koza finition. Donc ntango le mutu aleka na TV, alobi bapropos na ye, omoni nde omonaka ntango Emile avandi babi, ah, mais moto oyo na baacte oyo, bomona nde moni bato na question arépondre, c'était ça. C'est sûr, comprendre bien, ezali nango base te. Eza impolitesse. Vrai, eza vrai, baswani ya solo, mais ya kosimba na nzoto nde basimani te, si je crois bien. Bafani moni basécurité ezalaka normal, mais bango bali mutu ezalaki ama yo benda bika, benda bika. So bango nyonso bazali na bagana. Benda bika ezalaki bongo na o komba ya Tony okana na Martin Makabu. Mais le mutu aimpoli. Voilà, merci na mokolo na place oyo tozali ya kitoko, la 70 depuis Diba ya Shabaka asosala wana. Vraiment, oye wana, okomela kitoko, kosepela kitoko. Merci na Sifa na mpona présence. Balobi kolo mesa oyo toyibi ye lelo plateau. Sifa bayibi plan na ye, akomosilika. Toyibi style na ye vraiment. Alinga mpe okaba te, kabaka mpe mesa baninga mpe basalaka. Voilà, tovanda esika moko te. Le Padre, événement oyo bato bazozela, événement ya le 30 juin oyo bato ebele bazoloba na miyibi bakoya stade, c'est-à-dire que tika no ndako no polele, yakaka stade, mpo ezala te du jamais vu. Bato oyo batika bato na posa basangani lisusu. Un mot marqué, nazwa ntango ya tobeta no lisolo na yango te, un mot par rapport ya kosangana na bango wana. Bon, nga mpena mpo na nga, napesi na mbote mingi na bana Wenge. Donc Wenge mo apesi bambote JB mpe na Werrason, bavi na biso tout wana, bade Masela basangani. Donc Fondé le père, napesi bango mbote place baza. En tout cas esalaki moto nyonso bien. Omoni kosangana ya bongo, adaki no kolasaki no oyo azalaki moto awera JB, mama totika basangani. Biso nyonso tokoma bomoko. Bomoko, voilà. Donc Kongo ninga ezala nde bongo, bomoko ezala bomoko. Malgré tout, na kati na bango mo bafiti baza ebele, baza na bango, tobeta masolo yango, mais comme basangani, ngai c'est kati na bango bafiti baza ebele. Baza ebele oyo balinga bato mosusu te. Bafiti yango neti banani? Bavi nanga Blaise Bula. Seke bapropos Blaise Bula esoka bato afere ti lelo. Eswaka yango mpena te. Zela malembe, ngai émission eza loba, toyoka invité azoloba, tokoyoka ye. Mais so question eza na otuna yo, so question eza na otuna yo, c'est simple. Loba no. Tomonaki bapresentaki bana ya Wenge oyo bakobetela biso mobangi. Voilà, tika kasi, bimisa kasi, bimisa oyo olingi olo to natikeli espace masuka. Concert ekobetama le 30 juin. Bafiti baza. Bafiti baza ebele. Otangi kombo mpe na biso Blaise Bula, fiti, c'est-à-dire mpona nini bafiti na ye ya nini? Avant tokóma, nakobombi nani bapropos wana nanga mona babimiselo yango. Natuni question moko: tomonaki bapresentaki bana Wenge oyo bakobetela biso mobange na concert ya le 30 juin. Na Karibu. Na Karibu. Mais nga ntina navandaki, nazela kaka le Padre. Bon, le Padre akoti te, baprésente ye pe te. Zela, tokokɔta dynastie nsima. Répondre nano question na nga, c'est-à-dire le Padre na seke to zela, ata kozala na kini te, fo batanga ti bato mosusu batanga, bango mosusu bazali sur place te. Zela, c'est-à-dire elakisi biso ke le Padre ti babetaka masolo ke ya Wenge, azalaka nde na Wenge te. Voilà. Merci beaucoup pour Bon, babetaki parcours ya Wenge. Tosola te. Merci beaucoup. Merci so bagolo tout bokanga siko bien bien. Naloba. Na répondre pour émission, loba toyoka. Très bien, je vais parler. Donc omoni Ferre Gola le Padre. Monika comment Ferre Gola le Padre na facilité. Akachaka mutu na facilité. Alinga pe na difficulté te. Et na ton album na marché Dynastie. De deux. Question tout ninga na répondre mo siko bato bayokanga très bien. Omoni Wenge ntango esangani. Ntango Amadou asali nini, amisi mbongo na ye. Atie na mesa, apesi motu te cachet na bureau. Le Padre azwaki te. Yoka na yebisa, nakoma tika, nakoma na bureau. C'est-à-dire que non, ye moko mpe Amadou ndenge aza na ana droit abenga Ferre Gola na Tiombo, bakutani. Ferre Gola azala géré na Sony, faut bocomprendre. Ferre Gola azala géré na Sony Musique, vous comprenez? Donc Ferre Gola moto moko te kino ya nzela avant na bar bapesi mo na bar. Non, il y a des musiciens qui sont là, bapesi bango na babar. Neti banani? Neti banani? Nasoloba Ferre. Donc Ferre Gola pas que le concert wana, c'est pas ena été te, parce que na batourné na ebele bedinese ebeta makambo. Donc Ferre Gola ke pena bureau, ke pas bureau ya Ferre, okomi kuna, déposer mbongo, pas contrat yango, opesi Ferre mbongo na kati ya bureau, asigné, c'est bon. Biso toka gérer na bureau. Est-ce que Oh, si, c'est ça, c'est ça. Toka gérer na bureau. Soki mbongo ye pena cachet nange eza temps, toka cachet 500 000 $ te, 5 balles te. Ferre oza artiste amone na yebani. Donc il faut soki aza wana epi mabe te, mais soki bapesi cachet na ye, akoya. Ferre akoya nyongo te, parce que ya des nyongo mosusu, bato ya nyongo baza, bato ya mbongo moke baza, bato bapesi mbongo na nzela baza. Ferre efaza mbongo. Bapesi bango bamongo na bar. Baza ebele, baza ebele, baza ebele, voilà. Nazonga na moke. Bureau ya Ferre, baya kotika mbongo na bureau ya Ferre, ndenge outi koloba yango. Zala, zela, zela, zala posé, zala posé. Tomonaki nano avant makambo ebanda, tomonaki bavandaki mpenza na table ndenge ngano totemeli na table lelo, tosala émission kitoko boye. Bavandaki na table wana, ezalaki na likambo ya mbongo te. Ti bavandaki na table wana, eza na likambo ya mbongo te. Mais na table wana tomonaki ki présence ya le Padre, azalaki invité te. Mais Adolphe azalaki na table, eza na poto ti le Padre aza na Kini. Voilà, Adolphe azalaki mpe te, mwana chance azalaki mpe te. Mais c'est ça. Donc ntango bakomi sikoyo, bazongi sikoyo Kini, nde babengi bato bakobenga, bapesa bango. Est ce que wasi, est ce que ne baza na bazwi déjà bacachet na bango déjà? Oui. Baconfirme na yake basi bazwi. Mais yoka, si concert ebeta babongo, moto ati poto aye koto avandi na bato, bazwa cachet na ye te. Non, tia mata vone bazwi moke na ye, po moto azwi mbongo ebeko kakoya angi basala ye te. Sikoyo bino apparemment bafiti bobengi Blaise Bull, mpo kaka Blaise Bull alobi ye ti azala na Wenge, atikala komona place Ferre Gola arépété na Wenge te. Paulin. À vous. Jeu de vidéo nakopesa yango sur l'émission. Je suis des photos. Bato batalaka biso balingaka, c'est ça, to informe baninga oyo ayebi histoire ya Wenge te acomprendre. Mingi botika bablabla na nzela, mingi botika kozwa Ferre Gola kwa motu mwa mokie. Moni Ferre Gola, moni ve na biso Blaise Bula aza ve mobo nde akuna problème ya motu. Moni ve olobi akuna problème ya motu. Ve Blaise Bula nata nkombo. Akomi na problème ya motu. Enga pourquoi? Parce que ve c'est comme si maman sa azwi bana susu te, akoka motu eza su bien te. Po trop de Saint-Valentin ya azalaka na chaque février 2023 Saint-Valentin. Mais eza meilleure chanson oyo emarka ti. Ezalaka na février kaka, après toyeba ngo ndenge. Oyebi. Ya mito toyeba ngo ndenge. Mais oyebi ke. Mais soki Ferre Gola ba 365 jours, loka makasi makasi ya kala normal ebetaka ti lelo, à part Saint-Valentin na ye elo mosusu te. De deux, Ferre Gola azalaki na Wenge. Katala so oyembango te. Ferre azalaki na Wenge. Katala eso oyembango te. Voilà, kasi nakoma pesa okoma. Avant sisa katala eso oyembango. Na Saint Valentin te. Yo na biso. Ferre azalaki na Wenge. Bato ba comprendre yango te. Ferre atelema boye ati polo ya Coca-Cola, Blaise Bula kuna. Ba mbale. Et puis Ferre a voyagé kutu voyage Blaise Bula tikala. Ferre Gola voyage na Wenge. Tika boko. Kasi mais waka loba yango ti. Wera ndima, Jiba ndima, po de deux leaders bango wana. Deux basela ndima, ebongo Blaise Bula aza nani? Aza eloko te. Aza eloko te. Balemaka bandima Ferre Gola. Azali na Wenge. Et puis pour l'information, boto ya biso na biso azalaki mababa sui. Basala album moko ya Wenge, moni Wenge, album ya suka na bango. Ezali pas JP Kiss. Eso yeba. Ebima te, Ferre Gola yemba nde wana. Ferre azalaki kobwaka, azalaki wana, azalaki. Mais bato mosusu balobi c'est normal Ferre aya nete parce que ntango bakotelema wana eloko nini Ferre akoyemba oyo ayebi ya Le seul musicien oyo voix eza fraîche aka Ferre Gola na 5e génération nani otanga kombo. Le seul musicien oyo akoyemba na stade wana bato batemi, c'est Ferre Gola. Le seul musicien mpe oyo yokana yo olobi ti le seul musicien oyo mpe actualité ne elobamaka vraiment très très Ferre Gola. Na nisi actualité nini? Esili. Toyoka biso. Esili. Kasi te problème toki ebongo te, mon cher. Le seul musicien mpe abetaka ba 1 million na pasi. Ferre Gola, attends, oh non, tout ça 1 million de vues kala mingi te na une semaine. Mais biso biso moni Ferre Gola, Ferre Gola boostaka te, on ne booste pas. Ferre Gola atiaka musique normale. Soki atondisa stade, il y a des gens qui abeti 1 million de vues na 2 jours, mais akotonisa stade te. Ata stade efi tosala yango te, baza ebele. Bamise mosusu, bamise bazalaka mwa to barépétition boaso voyage mpe tokami te bisexuel wana bamama to batelefone asa bavideo 1 million de vues dans 2 jours, mais tondisa ata stade efe ata awa kotondisa yango te. Mais Ferre Gola Tala Bercy te. Attends, Ferre Gola. Otala Bercy te. Naza mpona kobakisa loka bilo mwa. Merci beaucoup. Nabi boye. Otala Bercy te. Kasi nalobaka si te. Nabi boye, moni Ferre Gola so amisi album na ye to nzembo na ye, atika yango lia mpe na temps normal. To soki esali 1 million, eza ndenge aboostaka te, omoni. Et puis Ferre Gola, voix na ye na Wenge na so eza mambo esimba. Bavie esi balembi, aza makasi, mais bavie na biso baforce oyo baza nango kala. Omoni voix wana ya JB, voix ya Wera, basérie wana ezaka makasi, mais miti ndenge ya logique, bavie esi balembi déjà. Parlons de Dynastie. Normal. Dynastie oyo bato bazali kozela bamona mpenza, bayoka Bill, bayoka Seleo, bayoka bamusicien ebele ebele bayembi wana. Mais jeu nini oyo Ferre asali biso ya pa abimisi na Dynastie 1, abombeli biso 2? Voilà. Toza kozela 1 ngo nzoka ya bacollègue na ye, 2 tomoni kaka bainosa balume, tomoni ya bilo mosusu. Ok, merci beaucoup. Problème okendima soyo baproblème na CP. En tout cas, émission mpena kitoko na CP na frère na, parce que conception, en tout cas nga na loya na nga. Invité, loba toyoka. Merci beaucoup. Donc nalo bato bayoka moi Dynastie 1, moni Ferre esalaki 1 na 2. Moni Ferre nde aza aza musicien moko ya mystique, aza angelo na biso, faut tobatela ye. Patrimoine na mboka na biso eza Ferre Gola na musique, moto akosa te. Ferre Gola bagangaki: ah, Ferre Gola boyeba français te, Ferre Gola akoyemba, akosala rap te, akosala R&B te. Babango malebele akokamana te. Ferre Gola asali Dynastie 1 na 2, azwi 2, abombi yango nano. Oyo barumba makasi na baondemba oyo nabosani te, babilo ya bongo ezali. Biloko netikalaka epa na ye. Merci beaucoup. Donc abombaki yango, abisi no 1, alakisa sikoyo bato babaki Ferre Gola koyemba barap te, banini te. Omoni ke akosala rap, omoni Ferre akosala rap. C'est-à-dire toso tocomprendre bien, alakisi bato ki comment aza capable. Voilà. Donc Ferre Gola alakisi ke non, akosala rap, akosala R&B, akosala zouk. Mais bango mpo basala sikoyo ki Ferre Gola, parce que akosala bango moi Ferre, ngai soki aza Ferre, nakosala problème nyonso, mais soki asala soki Ferre ya pasi. Mais ye alobaka musique ya bayupi ya kobeta yango te. Abeti musique ya yupi te. Osokoni musique rumba trap ya musique ya bayupi te, oni oka mokunga te. Apparemment ndio arejoindre kaka confrère na ye. Arejoindre motu te. Arejoindre confrère. Wana biso moko musique, tobeta musique oyo na mboka na biso. Obeki musique internationale ezala nango te, parce que rumba ebetama partout na bakibe, ebeta eza international. Donc c'est ça. Donc na logique normale, tokendaka te ke non akope, non, alakisi bato kaka ke non, akosala mpe makambo bango baosala, mais bango basala oyo ayosala, osala yango te. Omoni mbi na roi Mokunga bakopakata. Bakopakata. À part roi Mokunga, chanson ezofrappe mosusu? Eza ebele nabi banzembo eza ebele, toi 17 chansons. 17 chansons, bien sûr. Innocent te na Ferre Gola. Moni awa naza journaliste. Merci beaucoup. Naza te ke nazala yo nde na miniti okoloba, ozo expliquer, ngai nazotuna baquestion, yo expliquer bato baalanda. Expliquer kasi te, nabi bien. Royaume Kunga, 1 million déjà. Déjà avant. Eleki déjà. À part nzembo Innocent. Oyokaki yango ebetaka na babar partout. Ebetaka na bar, oui. Okapi. Apparemment bato nayekaki moto ndeko mwa alobi ze mwana abwakeli Innocent. Innocent ayebi biloko amiyoki te to ndeni. Oh, je te dis vrai, parce que Innocent mpe akotaki na fenêtre. Mbula oyo, yoka mbula oyo, soki nazwi mboka kobala te na consente yo. Wana angilana te, soki na angle mo normal, soki maso affaire, soki maso affaire. Kasi Innocent abeti na Ferre, kasi nzembo yango nde toloba te ezobeta makasi. Esanga bien parce que oyo mosusu oyebi yango déjà partout na Non, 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 naza journaliste, faut na vérifier, nayebaka. Bien informé. Faut natala bainformation mpo nayeba nini oyo naoloba. Merci, Paul. Sikoyo ngai nazongi kaka na test ya nzembo mbula oyo, soki nazwi mbongo kobala yo te nakozwa to na nko. Kasi yango ezalaki bongo. Innocent mpe na Rebo na nko. Wamamu na bango. Voilà. Kamita abala bakimia, Kamita asala makambo, asala makambo. Ferre Gola ayebi na ye. Nkoyo yatika mwana eloko mwa. Mwana petit na ye. Frère te, tindika tiakani. Mais Innocent moko azoyema studio, bakanga maboko, tokatya Innocent boye keyema makasi ya yebi nde. J'espère que bato nyonso balanda émission. Botya na commentaire ya place oyo, botya na commentaire ya place oyo, est ce que naza na raison to naza na tort? Wana bango baye bango. Baabonné na biso. Merci, bakoboni bosabonner massivement awa naza. Donc boka pone abimisi makambo afe mpona Innocent aza petit na ye na base. Ya likambo ya titre, ya likambo ya titre, eza likambo ya teste, titre te mais. Vie privée ya Innocent etali ma musique te, malgré toyebi ne réalité. Voilà, eza bongo. Mbula oyo yo sisalaka. Soki na ye oyebi ezalaka te. Voilà, merci à notre sponsor officiel, la reine Omba, la patronne, Motema ya Ali Abedi, depuis Allemagne. Vraiment, Bossanité, partenaire officiel, docteur Yaloposo, coach Jusnovitz. Vraiment, j'espère que bon, l'émission, Noko Baleine. Maman Sylvie Baena, Motema ya Papa Guy Baena, le conservateur de la sape italien. J'espère que bien sûr, besoin de émission na Starline News Télévision. Vraiment, j'espère que mututu azosepela, mututu aza se retrouver na kati ya émission. Soki bozosepela, botiela biso na bacommentaire, soki moyen mpe eza, partager, like vidéo esala vraiment kitoko. Le Padre, tozonga na débat na biso. Deux chansons kaka moto aye marqué apparemment. Na Dynastie. Nzembo na nzembo, banzembo tozobeta. Banzembo mosusu ezobeta. Banzembo ti ezobeta makasi. Ah, le Padre, nzembo nini mosusu ezobeta? Nzembo nini mosusu ezobeta? Te oki ilunga te, nayebi na Okapi wanango te. Olingaka oconvaincre nga to ndenge olinga oconvaincre nde bato baalanda biso? Na convaincre motu moko mpe te, na eloko moko mpe te. Nabi bien keno banzembo ti ezobeta, bozwa ntango olandela yango calmement. Moni musique ezalaka ndeni, bato bacomprendre yango te. Donc c'est à dire, moni soki oza un bon fan, un bon Gaulois, osani ovandi na palin polin, oyoki musique calmement posé, ocomprendre Ferre asali baclip ebimakala te. Bato baza beso bamona kaka clip mbala moko, omoni ndenge ezala normal. Donc motu oyo ocritique Ferre Gola to Dynastie, fanda na palais, oyoki 17 chansons calme, comprendre que Ferre abeto abeti te. Vous comprendre, il faut pas critiquer les choses oyo ya nzela nzela nzela. Surtout ba journaliste, oyebi moto nayebi kina ozala bien informé, oyebi. Alors soit mi moto na plateau na yo a critiquer Ferre Gola ebeti te, ebeti te, yebisa moto wana: est-ce que oza bien informé? Est-ce que ozwaki temps ya koyoka banzembo yango? Voilà, ozwaki temps ya koyoka banzembo yango, ozwaki temps ya kovanda na palais, ah, bandi mpena Okapi, Roi Mokunga, bandi mpena générique ekoyebana, si bon, générique ebeti makasi fort. Ekoyebana, eyebani te. Voilà. Merci comprendre que le Padre région de nga na bende mpenza te tani na diembeli yo angai loba toyoka. Ekoyebana na générique ebeti makasi. Voilà, générique ekoyebana yango. Kasi. Merci, le Padre. Ozali mpe na kati ya la Chine oyo ezali etomami bongo na autorité morale nango Karine Mokonzi, la baronne, star ya YouTube, azalaka kaka moko vraiment lelo oyo bato. Faut bien autorité morale ata trois fois, ata trois fois autorité morale. Nga nde nabakiseli autorité morale. Merci beaucoup. Ya la Chine oyo eza kombo bato tu bo banda kobenga mami autorité morale. Merci beaucoup. Ya la Chine, c'est-à-dire que autorité morale ya la Chine, zemi na ye apparemment on dirait elobisi bato ebele. Azalaki na zemi te, bamisusu ere moko baomondima, bamisusu bazondima te. Est ce que boprouve bo elo nini bozobombela? Bafani na bino, est ce que Karine Mokonzi aza na zemi ya solo to ezali base? Merci beaucoup, problème Mokenzi. En tout cas, merci beaucoup na babone to ya awa. Merci beaucoup na Bachinois lisusu. Eloko nango eza ni problème. Omoni, eloko naloba yango na émission mokala, nabangi pa nani? Moi, je pense c'est pas frère nanga mosusu moko tozala, Ama Mokonzi, voilà. Ama Mokonzi, napesi ye. Mbote leki na bango asuka. Mwana suka ya Bakarine Mokonzi. Nasaka frère nanga abi, nasaka bato nabi likambo zemi ya Karine Mokonzi ekobenda nini problème. Omoni, ntango azwa zemi, abika Karine Mokonzi aza zemi, baboya yango te. Baboyaka. Babi Karine Mokonzi azemi te, eza babese, azosala babese na ndenge na ye, ekomi polémique pa bake kokosala prédote. Prédote ekomi makolo ekuta ye moto abali mobali. Omoni tout. Eza faux. Explique nde bato balobaki. Eza place bato balingana émission, tokoma place wana. Akei kobala mobali ye te, to ebimaki bongo. Et puis toke malembe malembe, ekomi bamosusu na bapede mosusu bakoma finga soki Karine Mokonzi awa finga mobali na ye. Bapede mosusu bazalaki bamura, natanga kombo ya problème te, mura. Merci beaucoup, mura apede abakaki, azwi Karine Mokonzi mobali na ye ya basapato moins cher, tout consort. Baloba makambo oyo eketi na suka. Karine Mokonzi asali religieux te, comprendre? Asali prédote. Asali prédote, mais prédote ne esala 6 mois, bato balobela yango kaka ti lelo. Mais bato babali bareligieux, oyebi bato ebeli bamalika, bato babali balisa. Ebala mpe ya malika eza na top mikolo. Oui, ya problème te, mais est-ce que ya bali religieux, mais ya top mikolo ekataki ya Karine ti lelo. Asali religieux te, esalika prédote ya pamba, epesa mutu bato nyonso babila mutu. Likambo ya zemi na ye, oko bazemi na zemi na ye te. Lelo zemi eko monene, baka aza zemi te, zemi epusani ba ote atie biloko na kati. Ozomona ti asali ba video live te, akosala ba live mikolo mpo azaka no zemi eza ya solo, ezali na mobali apesa. Obi na live moko bakangi eloko moko na mokongo na ye. Kasi wana biso comme toza na suka nango te, papa. Tabotaka te. Poto, tout est possible, akolata mpe zemi wana. Moi, j'ai des voices ya Karine awa, napesi yango nga sola. Karine Mokonzi, mama mokutu ya nini te, sokani boye nakobenge mpe siko tanta normal ya mama famille. Omoni, voilà, soki pas docteur ake hôpital, ake rendez-vous, tosonaki nake rendez-vous. Ata akosa bino mpe bondimaka. Okei nakosa par rapport aninga nga nalingo kuna avanda pa ntongo ti midi mpona ama toume. Malembe kozala na ndeko ya solola yango na ye, eza te ya koyebisa bino bavérité nyonso. Le padre, bon, ça va, lokola yo olobi bayebisaka bino bavérité nyonso, yebisa biso zemi ya Karine ekozala na bacombien de mois? Oh papa. Kasi tobandi mpe likambo zemi yango banda kala, baproduit Karine aza na zemi, il faut bandeko moko. Tokonte nanu bamois, baproducteur ezali na zemi. Baproducteur ezali na zemi déjà. Zemi yango, baproducteur ezalaki combien? Bazemi ya combien de mois? Ntango baproducteur yana ba 2 mois. Ba 2 mois. Ti lelo ekokoma ba combien de mois? 7 mois na ndambo. 7 mois na ndambo. Voilà. Donc kala te. C'est-à-dire tozela. Tozelaka te juillet te, na juin kaka. Na juin kaka. Tozela juillet fin. Voilà, tozonga. Tozela juillet, ba août. Tozonga nango a na émission ka. Babiso balobi akodote moi. Ah te, c'est faux. Karine Mokonzi na zemi, totika. Moni bato basala babesi wana, moni Lekechu asalaki, abinaki binaki tout consort, asalaki babiloko ya lokuta. Omoni bato. Ne Lekechu asalaki bongo, eza kocritiquer mami to? Na bango chaque fois, mon cher, nga na coopéra. Kokumisa. Na coopéra na bapede te, na bango bala ebele ba YouTube, banyonso bayokaka nga, ata bana poto bayebi nga so oza pede. Toyebi Lekechu aza mwana mobali, koma yo ozosurnommer biloko oyo aza confrère na yo. Moni Kevin Panda yo na misolo moko. Bien. Kevin Panda, nabenge nga nayebi. Patron ya. Papa, moni Kevin Panda aza nga afandi na bango. Omoni efasiki depuis G1 ti nga nasilisi ya kata classe na GD, Kevin pa Lekechu bamoko. Bino na bango na. Je te dis, il y a des témoins ici, bamana bayebi bamoko na efasiki, akakoma na GD, akata, akenda na ye kosaki pede na ye. Olobi? Akenda kosaki pede na ye, baza ebele. Voilà, donc soki komi bacrèche ya biloko ya bongo, en tout cas bapede bakopela na bango te, mais bamerfi bayebi, masanga bayebi kende wana kopela bapede te. Voilà. Donc, voilà, je salue la présence de notre DJ à la 70. Merci. Voilà, problème, quand préfère mingi yo kwani. Osala émission no kitoko, posé, otie invité à l'aise. Mais tu es à l'aise. Voilà, comme tu es à l'aise, il faut expliquer bien, bato comprendre. Loba bato bayoka. Bayoka, eza clair. Nde oza boye. Omobali kiti. Tala bato batala mona kuna. Kiti kitoko aboga kitoko boye. Esengo osaki pede. Te mpo YouTube esimba, mpo fosaki pede. Jamais. Siko mponi baninga biso mosusu bakomi kaka keno mpo esimba, akende liboso po azalaka pede mpo esimba. Baninga na bino neti banani? Toyoka neti banani? Zia nanu bapesi otanga ata 5 personnes bapede oyo oyebi na média. Yobi émission no tolo yango te. Obi oza émission oloba toyoka. Na mour apede, mour apede. Après? Baresi. Yo benga Barezi Banza PD. Vrai PD, moi, te mokoma monene poni ba participer bikota ma trop. Faut pas diminuer. Les propos s'engagent que. Merci beaucoup. Ça que moi. Nga moko. Merci. Voilà. J'espère que tout le monde est na suka émission na biso. Obi. Eh, tangi deux, trois. Troisième. Natangi da Barezi. Natangi Moura, natangi D carré. D carré wapi? D carré ka moko, D carré pas ça, ça de ba émission. Ah, nayebi D carré, nayebi D carré. Nayebi. Bon, to ba 3. 3. Biso bana mikili. Bana mikili. Bakenda poto trop, mpo nini? Yaola kope ngana imona za boye. Sa bisaka masolo yango kaka. Mbamozi mukana facilité. Ozapena visa kitoko. Makambo tu kitoko. Ligne mbala moko. Mikili. Aller retour. Mais monsieur comment c'est bisexuel? Il y a des PD oh ba PD normal. Voilà, donc ba PD ministre ba ba carrière na ba rési ba moura, ba bazaka ba babimaka na ye. Aye pena kaka mwasi. Nisi kali mkoza bota ne faut bunga pa bota ndenge comme ça mwasi na ndenge na ye. Voilà. Mais ce que ba oyo siko ba ya kwa biso boye, ba mala bango loka ba Tala PD DJ ba kozala PD pour na moni nde za prophète. Te, DJ PD te, nga PD na mona facilement boye. So pata PD te ozapela sens bisexuel nde babima na yo et puis bana baninga. Eh woni na sens wana. Parce que basa babimaka na bango, bango mpe babima na baninga, donc basangisa mibale. Yake aza na mwasi, baboti ne bana, ye mpe babota nani ya butu na ndenge ya nsima sikoyo. Baza ebele wakina mikili pa pamba oyo wakia poto aller retour. Otangi kaka 4, bato ya poto bombi bango? Te, baza ebele. Neti nani? Bamusicien mpe baza ebele. Te, nga atangaki bachroniqueur. Benga bachroniqueuse. Bachroniqueuse. Bon, ngai yebi bango bachroniqueur, yo nde moto oloba bango bachroniqueuse. Mora chroniqueuse, Bareza chroniqueuse, Dekara chroniqueuse, Lekecha les chroniqueuses, Kovu pas chroniqueuse. Les propos s'engagent qui mon invité. Merci. Pas moi. J'espère que baquestion eza yanga, baréponse eza ya ye. Voilà. Nga natuni ye atangela nga kombo ye, atangi bakombo ya yebi, mais nga nayebi bango bana mibali. Mpona information na yo. Merci beaucoup. Voilà. Baza basi. Merci. Tokomi na suka ya émission na biso. Dernière question, tokabona nga na yo. Question ezalaka na neti mwa nini moko boye, c'est-à-dire que mwa nakobenga yango nini, mwa bablague moko boye. Bon, en fait blague te, ezalaka question. Bola tozala na bino Montréal, filme biso nyonso. Papa, tala caméra. Tala caméra. Tokomi na suka émission. Émission komi na suka. Le Padre Moto Yambo, vrai ou faux, outi koyebisa biso Blaise Boule azali fiti na kati ya Wenge? Vrai. Le Padre Moto Yambo, vrai ou faux, na ebandela émission na biso ebengaki musicien ya mboka na biso na nkombo ya Tantine Fali? Vrai. Le Padre Moto na Yambo. Mboka na biso, nga bengi Tantine Fali, mais otangi nkombo na ye te. Nga natangi nkombo na ye te, nga mpe na invité ya problème parke eza monene. Problème te. Ok. Le Padre Moto ya Yambo, tokoma kobanga makambo, batikala na seka. Oseki nini? Naseki ba vrai fois wana. Voilà. Le Padre Moto ya Yambo, vrai ou faux, nzembo ya soki na sente yo na kote bakomela yango Innocent Balume? Bakomela ye te, faux. Teste wana. Faux. Ezali faux, hein? Le Padre Moto Yambo, vrai ou faux, Karine Mokonzi apesa mobali mbongo mpasa ye le Padre? Faux. Le Padre Moto Yambo, vrai ou faux, outi kobenga bacollègue na yo bapd? Ebele bapd, vrai. Bacollègue na nga te, bango baza basi na biso. Olobaka bien, baza bacollègue na nga te, basi na biso. Baza baninga bango basi mpe bazali neti banana, akozala collègue ya Mura mana na mote place oza. Nana Sifa aza bacollègue. Nana Sifa Sakara. Sakara aza kasi bango bacollègue ya Mura, bango na Mura, bango basi. Mura aza collègue na po Mura aza mwasi, aza mwasi. Basi toza ebele, bango baninga bango basi na basi, biso ta mibali na sens wana. Vrai faux, vrai ou faux, générique nano bato bakoyeba yango? Basani. Outi oloba nzembo mwa Ferre, olobaki. Komona yango ekoyebana. Ekoyebana. Titre yango eza ekoyebana. Voilà. Nano eyebani te, mais bato bakoyeba yango. Vrai ou faux? Nano eyebani te, bato bakoyeba yango. Voilà, merci. Olandaki biso na émission Loba Toyoka, le pas de ba dédicace na ba balandi yo. Na liloba ya suka. Bato na passage na yo na plateau na biso, bato ba. En tout cas, merci beaucoup pour les mokende. En tout cas, conception oyo, en tout cas, bolanda yango mwa trop, c'est la conception. En tout cas, c'est félicitations. Nayebi ke côté longwai kuna azalaka mpeshe mama ebele ebele ebele. Awa ni makambo ekomi bien. Merci beaucoup. Nakomi na suka nde nakende. Nayebi côté longwai kuna azalaka mpeshe mama ebele. Epa sere na biso wana oyo na kombo ye komi ezana. Wana mami na ngai, napesi. Sarah Tola, merci beaucoup. Donc napesi bambote ebele, parce que bambote ebele babone nyonso awa. En tout cas, na remercie. Starling News TV. Starling News TV, courage bokeka liboso. En tout cas, mikolo naza no awa. Mikolo toza na ye na makambo affaire mpenza, bokobanda kozwa Le Padre, c'est-à-dire la Chine. La Chine, moto na bino mo mpe azali awa, botia ye maboko. Bagaulois, Natacha Gola, donc ah. Natacha Gola. Natacha Gola, je pense que bayebani na Natacha Gola mpe ya base déjà, donc c'est la famille déjà. Donc toza kaka esika moko, totourne entre Bachinois, Bagaulois, toza ensemble. Donc chaque mardi tozalaka toujours na une 3 ezalaka na Ferre Gola. Au programme ya Ferre Gola. Normal, obligatoire na émission tona tourné moi concert ya 37, toza te, eza no normal, faut Ferre azalaka. Te, nyonso wana bato naboyi kotuna babiloko, naboyi kotuna babiloko. Soki aza pe te, premier yango mpe kaka te, c'est-à-dire que soki aza pe te, premier yango te, mais ta batourne na makambo ya batourne na bino, naboyi otuna yo yango. Napesa tumbote te. Olingi naloba ngango kaka. Émission. Babi tourne, okei, obeti ata nzembo moko ya Dynastie te, olingi kaka naloba. Napesi. Bwaka badédicace, bwaka badédicace, tokolobela yango mbala nsima, tokolobela yango mbala. Kasi te, yoka na biso lelo moko moi bafoni balanda biso oyo bazala biso information, yo oyebi, tu comprends? Tikanga na sisa oloba likambo na oloba po kimi ekota kuma te, so okati, okati na oti. Te, informe bango, informe bango. Ferre Gola aza na tourno oyo azoyemba nzembo ya Dynastie te. Nabi boye, yokanga nano. Est ce que olanda concert ya Nigeria? Nalanda concert ya Nigeria très bien. Ebandeti suka, ata nzembo Dynastie ebetaki te. Oyo soki naki concert ya Nigeria bien, mpo générique ekoyebana oyo ebimi, ebandaki, ebimela nde kuna. Pourtant ebimaki fo azali na Nigeria déjà, abeteli na concert, abeti bilo ebi. En fait, ngala bango chaque fois avant moto critique Ferre Gola, vanda na palais na Dynastie kalema posé, c'est moyo koloba TV. Bato baka koloba ma TV na baba butu mobo anata nzembo moko te, alika ebeti, ebeti te, ebeti te na sentiment. Bozongisi déjà, bozongisi déjà Tracy. Wana aza famille na biso. Azongaki déjà mosala. Ya mama mosala. Te, azongi déjà mosala. Omoni, français eboma bato ebele fo, eske oyebi yango? Moi, français eboma bato ebele fo, bato bakomprendre te. Babi ezalaki suspension indéterminée. So indéterminée okopesanga na 12 heures, 12 heures 30 esili nango. Indéterminée balibela, eza conception français ya mabe. Tristesse azongi na ye, aza problème te, ezalaki punition. Pesa programme. Programme ezalaka kina tutala mardi, une étoile mardi et puis de deux. Napesi mbote soki na Bachinois tout. Karine Mokonzi, fanda yango na mare, boma moto, fanda mpena kimia. Moni obinaki mbwaka pula butu, bakoyoka sango, donc bakopanzapula butu wana abineli yango nani? Abina ye mo na zemi na ye, parce que comprendre bato zemi eza te, na zemi azobina, bocomprendre déjà. Donc napesi bambote ebele na famille na nga, napesi bambote na bamasa na nga tout oyo bala na passion Le Padre. Donc merci beaucoup en tout cas, mon cher, nasepeli parce que conception émission oyo tolobela yango abambo matali Ferre Gola, je serai disponible mpona beta masolo ya Ferre Gola. En tout cas, soki besoin mpe information. Yo mpo oke concert le 30? Concert le 30, biso to Bagaulois, soki concert le 30 eza Wenge. Sala message moko mpona Bagaulois. Eza important te nasala message mpona Bagaulois. Bagaulois bayebi kende so concert. Mais en tant que journaliste. Soki Ferre Gola ke concert. Nde bokei. Soki oyebisanga sikoyo nga ke concert nayoka fois nani à part ve nanga JB na Wera? Voilà, merci. Après JB na Wera. Merci mpona koyesa bino émission ekomi na suka. J'espère que osisi nyonso naboyina bana koloba. Te, yo kontisa no nabi nabi à part JB. Bon, oyo natuni te na oyo natuni te, esilisa. Oyo bavana ya Marie Paul, ye aza ni bakati beti kutu 12, oyebi te, via tika moto ya UDPS. Napesi mbote ave nanga Manda Chane, place aza na mbote ebele, parce que tala to bareke mpe da Manda Chane ya bongo voix te, mwa likolo esalaka mwa bien. Mama Chane, tokosola wana na eza nango te, wana nabika cité. Autobimisa mpe album kala te, boconsommer yango, eza. En tout cas, Ferre Gola aza ma trop chargé, aza babengoni bavoyage ebele mpe na Dynastie ebimi. Omoni, soki producteur aye mpe na mbongo cachet paf na sikoyo déjà akoya na, mais soki omoniki aye mpe te, eza mpe important te mpe tobeta masolo wana. Voilà, merci. J'espère que tokomi na suka ya émission na biso. Na micro ya Paulin Mukendi ezalaki bongo invité na biso Patient Le Padre, ngai moko na présentation, derrière la caméra Guy Mboma. Merci na bino nyonso bozwaki libaku ya kolanda émission Loba Toyoka. J'espère que Loba Toyoka bosanti ke invité na biso alobi oyo eza vraiment clair, akosi te, alobi eloko moko te. Merci na bino nyonso bozalaki ebele. Merci na baabonné na biso nyonso ya Staline News TV. Merci na. Noko Baleine, merci na sponsor officiel ya chaîne oyo, la reine Omba, la reine Omba, la barona, hein, la patrona, motema ya Ali Abedi, couple moko bien depuis Allemagne, pourquoi pas na docteur ya Loposo, coach Justin Vite, vraiment bongiselanga bango loposo. Mwasi kolinga kozala teinture ya mabe te, oza pembe tikala pembe, oza mwindu zala mwindu, benga coach Justin Vite, okozwa mafuta ya kitoko. Wana azali bongo partenaire ya émission oyo. Vraiment, j'espère que boza ebele. Bolanda émission e bos'abonner e bopartager vidéo, ekozala vraiment kitoko. Merci na mama Sylvie baye na motema ya papa Guy baye na le conservateur de la sape italien. J'espère que famille baye na mobimba, bambote na bino. J'espère que émission esepelisi maître VK Djebou, esprit libre, Ototombe, avocat de Barbas, pourquoi pas na mon papa Jaribou, colonel, balobi mon colonel, mon papa, baye nyonso bolingaka ngai, famille Mukendi mobimba, napesi bino bambote. J'espère que tokutani ngai na bino mbala ya nsima na invité mosusu na même chaîne, même numéro. N'oubliez pas de s'abonner, partager votre vidéo et ozala vraiment kitoko. Bye. Mama e ya sike ye Stanley News TV. Stanley News TV awa bokuta nde live show show show, culture générale et poids, politique ya mboka e mama e mama e.